nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga Yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi osala Moïse Koutou malgré pas miracle malgré pas production appelelaki yo Salomon, si tu as vu que Bazawana, maman petit Fabien, yo il a combien d'abord tempo. Yo il dit que bon manganja. Fumu wa Salomon, ezali kusema. Oyebi taida ajo li ate mikolo. Kwani? Tojo li akabilo kamalunga te. Fumu wa Salomon, ezali kusema. So bingi di melele msusu legile msusu legite. Wana bingi mama petit Fabien mpa bangona sa baza bekwa. Ya sana ngete baza kuna nini? Kashi. Na bingi meme salo sedi no bosi togo. Na azana kande. Na doyen Isaac Adivado. Na bingi bango. Ayambite. Dimelo so leka. Yo saka boy ko mbate. Okamona soka motabina yote na kei voyage. Wana voyage te bonga musa zana ye. Aboy na ya ba ko tinda kamba. Ufundi na bino vibe mwishite mubali. Umifanya sina kitu. Tie iseli kama mbote te. Oyo mdunga mboni. Ukanga poti makasu bipwani. Utaka luze. Luze. Chenili. Manjosi. Ukangi poti makasu ndewa. Mais parce que makamongo na moni yona yena ngosomo na kangi poti popo ibake. Eze makamamabe. Tuko yeba ndenge ni. Soko kangi poti makazi wana to yebi to zana Manjosi. Jani. Manjosi. Ni yala kama nenda. Kwani ngala yake pa yo. Oya pona ngate. Merci pour la question. Soko yanga pona ngate po nini? Esete so ngana yepa na yosete pona zangeni wa kolia nana. Oto na so kela ti. Na yaga pona po ba problème yo sana ngona familia na yo te koza Pepe, ye meme. Ngana sa pepe te na puya ka kombwani. Oh puya kutinga pasinga pepe te. Yo kino bakisanga pepe. Merci. Yango ngana yaka pa no poni ni. Tuma makambo ngana so mona yosela na famille na yo. Osa muninga na ngaya. Yokola makamni. Ngai na butu alobi. Ngana zo kende pa na ndini bote. A bengi ngaye na Benito. Na ndini bote. Oui, na zo kende na bote. Na ndini bote afanda wapi so hivi. Il n'a pas marché. Na ndini bote sa fa marché. Na koti nzela couloir. Natile batata bana moko bi basaba. Papa na bana balata mabe. Natile bien boye. Luna? Mais oui. Na Julia. Julia. Oya mwindi wana za luka. Julia. Ye wana. Balati biloko moko. Bana mabe baluka ki liberté. Wana mwini ba pasini. Jamais. Na fa marché. Yuza meme na ba. Sure. Na sheta. Na fa marché. Kuta sheta. Baza sani. Ndumba. Bisa ba oto apa. Sikoye. Ngosi. Mais pesi pasi baza. Mais pas ni uyuka pasi ngao. Pasi wana utingo yuka. Uyuka tekanga na yuka. Yuza pepe. Maba yo kaka pasi mingi. Bona ni meme. Ngala meme ya ngala. Akasi siko pasi wana yuko ngote.
yo pepe ye meme donc pas sur na yo ki yo ko yo kité bu mi fandi si mo sita mobali ayida nde mutu akokita bango bakokite toyebi te ete bajo osalaka ndumba eza mosala baponi bamonaki te awa bajwaka mobali ajwi lelo eleki mikolo 3-5 ebongi te bajwaka mibali mikolo nyonso mpo na satima na bango omoni balingaki satima moko bakei sika yo oyoka mpasi ya nini bato oyo bamesana na nzuto ya mibali yo okoyoka mpasi na bango nayoki bino somo te bango yoyoka te bango somo omoni ndenge yesu alobaka te boyela mpo na ngai te boyela mpo na bana na bino yo okoyela mpo na bango te sasa koza ayida mutu bazwi ye na victoire soki ayida okokite mpona tande yokende nalipasi samwe moto oyo amesani kosaka babana wana balingi papa motema lokwa bana wana bakoma itema feta na mibali bana basa mikolo oyo ajolenga na bana mikolo oyo kolenga kana kolenga kana mibali ibirima mwana matekita soki azala na mobali matekita wana bazomakila na ngati pwene ayita ke osala kindumba te ate ayita moto eza osala malunga te bana wana bazomakila na nga bazobinga nga lela nyonso meme odingi bana te otiki songisongi bana bakende kokuma bandumba ofuta masumu wana ofuta yango oyo balukaki oyangoyo baluka jango odingi bana te baluka jango merci baluki ndumba merci isaboro chapa c'est Jésus c'est fini de sa raison ciao merci merci continue c'est ce que Jésus c'est fini de sa raison ciao wana wela lobaka bongo aluba nini bango balukaka nde batonda mibali awa merci Moi, si tu ne me donnes pas mon enseignant, en tout cas, désolé, hein. Désolé. Mais Luna. Moi, ça m'a dit, papa, c'est moi $10, maman, n'a beau été, mais tout ça c'est négocié. Papa, c'est négocié par rapport à quoi? Mon corps n'est pas négociable, s'il te plaît. Donne-moi la somme que je veux t'offrir. Sans marchandage. Parce qu'on a dit un marchandage, c'est parce qu'il y a une valeur. Soit tu me donnes la somme que je veux, soit tu laisses tomber. Parce que nous avons dit oh, na sûr na ngana bi valeur na ngayo kakola ngana to landeni. Bon on y a malonga ba sengi en plus na biso kana bon wana on peut passer 1 semaine, 2 semaines ka ndenge yo moko linga. Ozo kakola bo. So za du garçon le kolokilo zo akato tiki. Wana lo to lingi bandumba. Non, soit on fait ceci. En lieu et place d'un peso pour 2 semaines. Je vais te prendre maintenant pour chaque jour. Je te prends aujourd'hui la pesio il y a lelo. Lobby je te prends la pesio et lobby. Dès on a ça te va. Il y a pas de problème. Là souci na ngisa ka ko sa mona sengi. Bon, relation peut soigner l'amour. Par rapport à ta professionnalité. Relation tu veux que on a eu. Parce que nous on s'est connus pour le sexe, c'est le business. Toi tu me donnes mon argent, moi je te donne ce que tu veux. Relation, qu'est-ce que j'ai à faire de ça? Ça ne suffit pas. On a juste un séjour, dans la vacance, on a autant de et puis nous rejoignons papa, tu vas me donner l'argent qu'il faut ou pas? Parce que pour moi, ça m'a. Je te donne un proposé. Ceux qui sont d'accord dans mon temps, comme ça on est. Ok, garé la kita. Hein? Garé la kita. T'es sûr? Oui, tu as mon numéro, mon colombo, le premier m'a fait au cœur, moi c'est le quoi, on a au béni, on a. Ah, t'es mis ça, mon tout capo?
ozali kaka wapi obanda osanza epa mbali na yo nayebisaki yo nini lobi sikososila nini kasi pobima kamno na yo liyonje uyonje banda opesa yo nsile tiko mkumba wana nani okauta shati yo okauta shati asobele mtazana mkumba asobela kena pambani no ufanda sema ngwe mkumba matana matoni isaya mnoka abu maishani c'était comme ça elumini bana yambo mwana kama tamkumbia elumini ngaimpe na bete iye maboko te kasi ndinga za aga na pambani awa te kena pambani no ufanda wate kena pambani no iyanji ukwa menje mbafali nyoka lese nakawasi mwana aga afanda wapi ozapo sendo sentenga hapo panic no uzwa noko kwa na lumi kena pambani no na vitie na upanda awa na poko simbo na nchito so sima no simba so sima no simba zengi kwa bema ngaki zengi tene na zali ya kama ngoza bimso kumba wana ngai pasi na kata na kaya mwana katana kizenga kendo kama mkumba bimso mwana ndeni kwa bema ngaki zengi azene masa kwa mtu kama na shiki ndeni kunisayo tailungi elom na moza mosasi kuna zote na za maisha kuje ngana pina kai elom lokwa mobile na ngangu mabilu kizenga kendo chaka kamba mbali na mtu wakati ndeni eba ndeni yo kizenga ngambali ngowani akepa ngi yo kilambati yo mkumba kizengi yo moko tande basela moshe mobile sandemo obi msamwana anda mno ngai moto na joka kata yo kaina ngai kanda oluka pasi bimba oluka pasi kama kabza sheye oluka pasi kama kabza sheye anda watilunga wana odingo tana kilo no yango jo sa te obaka kanso na kosomba ya mabe mpa omoni afi bikembo mota tata Rafael dasi ajwa azabe ajwa aka Jemi bongo ya bana na yewa afi bikembo kama mkumba ndiye akamati ya makangu ya ajwa aka Jemi jo sa kwa motajori alopera mbisi ya kamati mkumba makangu afi bikembo akamati na mkumba kompleto nebiso kama ladi no wano be omoni zuba mwa ma fia na keta ufande pana yaza na pote poto isupani yaza na Belgique na bakati boto bango nyoso baza kuna mina ngapi na ngai tika ngai na ko tika ko yo ngai motra tinda ke ojo mokumbango yo kutute zuba bando finga bandumba ndeni bakamati mkumba te yo kisenyo ke nga bajolo ngola kaya ebikolo ngola bo baba zowa moi si oza moi si oza kazie mi nzamba ndo beza biblique biblique moi se ko pala te me foko ko yo ka sabota aisu ezana mosi mususu okotuna ye ojo ajemi ote olongola ote ojo ate olongola te okomi na 45 ojo bota te okobota lisusu bonga kamoso ya jimo aluto alongoli ka boki na terrasse bonzu mama mona leki ya leki toyebani te sika moso yo olongoli te oju te ojo akate oza wapi merci pour na conseil wana conseil bien au cas wana lunana Julia terrasse terrasse bakojo ade minje ya yebi na ye luto adotere te ayebi na ye kopo adotere te oya tokaka bwaki sika ufanda wapi na ufanye kuna ndio kitie eti tefana epana ni kayo bichi eti tefana kompleto nebiso kama ladi no oningi siko ngati mza siko simbanga ojo kanga pani okanya pani chikaza pasi banga ne donga Mais, peut-être que on a découvert ma casse hier. On a essayé de négocier, on a proposé mon temps à Bouyika. Attendez, on a quoi? Ok, bah non, l'histoire pourquoi? So ya boy, on a zat.
Non. Il ça non montant non compétence ça ma On a disconfit. Na go itemoni bien que beaucoup de la professionnel il y a sexe n'engé boza. Mais nga du moins mutema, non mutema petit na sepela na luna mingi. Moi mon mutema te, mambo yoka. Biso travail à bongo. Non. On en disconvient bien. Go ité, ils allent pas beaucoup na marché, aux comme mo tega aux maman aux non, au pona petit. C'est-à-dire que nga ce qu'on a pona ngé. Mais on a essayé de négocier le montant que quand il était pas. On a ce qu'on a ça appelle na yo pour que yonde on négocie les naïe tout sur le tour de la naïe. Et on a un bible, on a pas stocké naïe. Non, c'est ma soeur. Ah bon? Oui. Oh. Camarade n'a pas été, soeur n'a pas. C'est vrai ça? Et Parce que une longue histoire, maman a ça non ça balana normal. Et puis ça m'a proposé un montant. mais non. Comme tu comprends le bâti, c'est ta soeur. Je ne sais pas, déjà, on a habité. Nuance. On est en 80, on a habité. Il a mis les déranger. Mais. C'est vraiment ta soeur? C'est ma soeur. Je n'ai pas beaucoup. Ah bon? Mais moi, je souhaiterais que on négocie les gars je veux vraiment des jeunes parce que pendant mes séjours ici à Kin, on a tout le temps, on a ça un mois, on a ça 2 semaines, on a ça 2 mois, maintenant ça a du mois chaque jour. Ok. Ils sont travaillés par jour. Et on a déjà un mois. Oui, ça va monter au combien par rapport à un mois dans l'année. Mais l'une des raisons de ça qui est s'il faudrait dans le data, donc durée il y a pas jour pour ça. Chaque jour nous foutons par rapport à un jour. Tout ça, en sommation, il y a un nombre de jours par rapport à mon temps, tu calcules, tu fais cette estimation, donc pour qu'on aille à peine dans le foutail. Mais mon temps, tu vas aller les arrêter. Ah, je t'ai dit. Mais on va boire encore. Mais, autour il y a Wana. Autour il y a Wana. Non, non. Ils ont juste un message. Autour il y a Wana. Ça c'est négocié aussi. Ils ont une relation. Bien que tout ça dans mon je vais proposer un mouton. Donc, quoi t'as là? Eh, moi, mes habitudes. C'est plus au marsabon. On a dit que on a tapé par rapport à ces jours. Non, mais je n'ai chaque jour. D'ailleurs, c'est moi qui perds l'énergie et je perds aussi mon engagement. Non, mais je n'ai non, ça les ana. Tant moi pourquoi? Vous avez le colon. Absolument mon vote. Tu as vu sur ces plaisantes autres. Bon. Obi, non, bala moi disons, basa mongo baleki basa mikolo msuna. Pesa kelengi okokate. Ah vraiment. Et il y a tout le temps dans la oh, ça retrouve bon non que sur la luna. On a pourquoi déjà rien. Santé. On peut pas aller par là. T'inquiète, et ça la commission il faut négocier maman la gagne. Ah oui hein. Et alors OK, d'accord. Merci beaucoup. Nado de la finale là. OK. Non. Tu vas mpona nini oyokisi ngai soni boye oto oyebisa ngai tozala na pasi te ya kote ya ida sikodwaki ye wapi teme yango ekotaki pasi nini ozala na ndako te otima ono oyo temi mpona nini mama naza na place te soki toza na matanga oyo asite betel papa mbiye oyo akufi wana tozala ba40 na bango yo soki naofanda na besika ofanda eza te nayebisi mon grand frère nanga Moïse Mbiye nayebisi na bi lukelanga esika na vanda esika eza te sikoyo nga na ofanda lokola Moïse Mbiye azala gaa na yo ozo okende kovandisa ye na cité Betel mpo nayebi ngai nazali kosola kandi na tata na biso yakeita te Emmanuel Mbiye kasi yo osali bozoba na yo okumisa moto ya Nzambe mosala ya Nzambe centre ya Dieu évangéliste Moïse Mbiye obaza ndeko na yo ngai natiki ye bovanda na cité Betel mpo ngai na bokoli bana bajwa dimite morete ajwa dimite dokasi ajwa mpe dimite kasi yo osali boye merci botika na mosi na yo oyo kolia yango ya kolia pasi yo kovanda yango ya kovanda ngai naza na pasi na kotia yetu bon église kuna bavandisa bato bon ngai naza nini yo zaka wapi nga nazaka na tambolaka mona kepa asemba obalenga moto na Nzambe asambeli mpo na nga mona tambolaka bongo asemba ase nani yo okozana ye ngai te yo koya na ndako te
bokovanda na mobali na napekisaki yo makambo oyo nayebisaki yo ke ngane na boye nakambisa ya moto moko otie nga temi nalobi okamusinga ye na faa moisi mbi oza koteni ata place moto ezoyebisaka yo oyeba na faa moisi mbi otala batire na biso oza file makasi file ya tata na yo tala nana zemi nazokeketela po moni akozala na elongi mabe po tata na ye eza elongi mabe makasi yo nde eza elongi mabe oza kizengi kizengi ya papa mokanga mobotala ngai monilo moezemio nzambe osunganga esali nzambe osunganga esala nini nakoki olala ata na porte de cieux epa prophète Joël Francis Tata papa nanga molimo nakolala te pa depo papa otika ngai me ngai na yo libali eza esuku jamais wana eloko na ngai na nzoto na okopesa nzambe ya nzambe yo ne mama Maria yo mama Maria arrête kuna dia abeta yo nakotala ongosani wana osali na banja avance okobota bongo na bokobota nalobi ne na yo to balolalaka ata partout yo okende nga mpe nazala na yo po mpona kolisa mwana ngai yo ozongi lisusu awa okozonga epa mama na esika na yo eza awa te ngai moto nalobi yango ndako ya tata na ngai te ndako mwana ngai yo nde moto okobima okovanda awa te oza mikolo mike okanisaka nini donc papa aoyi na biso alinga nde yo yoza mwana ye mwana yo ndenge oza mwana ye biso mpe toza bana ye eza epa na biso na tona droit ya osala nyonso tona droit ya ozala lese natelemeli yo mpo ocomprendre te trop c'est trop osepesaka na nini na ndako ya tata nanga naza héritier moi konga donc mituka ndako ya ngai naza héritier osepesaka lelo mama respectera ye mpona mama bokulu na ye yo pale okomo libanda biso mpe libanda na kati donc totiki olokutante oki totiki olotante makasi banda loti lobi kama okabuli papa na mama ndebe papa na yo nde bokamona parce que yo mpenza ko oatemoi division. Je te le dis. Riez-moi.
lisusu na butu tango itana ale jeno baluki yo ya kawa iye ngakali bukilo na yo asali bukilo na ngati ezali pangu na yo te yo kama ta bukilo na yo ati mwana no mkumba ukamati ya ufanda na esa tata zuma te na esa di pifulu te na yamba bakasa nyoso ba yo bwaki langa même saliki abana ba yiba bwaki e pala ngana yambi pona zali fulu na zali fulu te Julia zo ufanda wa po yenga ya ufanda wa so yenga yimsa bukilo na yo aluka pasi ame mamwa sone bakenda ufanda nega zo kama tashaji ni pwani nela zo ngala kumina kama tashaji nona kendo kama na shaza bukilo na yo merci soko dingi tuka wana te jani na ubinga na yo na bukilo na yo merci tata ngai wale sadi affaire sisi mana pesi yo na yo ki yo osisi te amani na mokili oyo ntango odi otia boye ya makata mosayo oyo ezozongela beya mosayo ezozongela beya mako kamno na yo na tibui ezoni pasi ezasika toni yo olobi te okobengana aike oyo wasonte ngai nazo oloba te tawa zobundila tali papa zobundila yo olobaki ngai nazobundila tabu kilo nazobundila lipana mwasi likambo te mwasi na mobali baliaka biloko moko Nzambe. Tika nano biloko wana. Alukwayo muku. Mama siko mandiangu. Mama siko mandiangu. Na tata Claude Ndombe. Aluba kama tabu kilo wafanya. Sasa kama ndo ya biloko mako. Aluba kama tabu kilo fanya pana. Yena ye bakozimpe ko ya biloko mako te yote. Yo kanga na joro. Amani. Tata na ngai soko zana likambo. Kandojo. Kandojo. Kandojo ya lubina yojo ade. Tata mpesa lobi manano ngai na ngima kamba ko. Yo mama ndini nyo. Kandojo. Kandojo. So ya kamngalo lusaka ba bisengi ngala samkala te. Na sabi bisengi te. Oyebite yo makambo jo lukato obenga na Aida awa. Tena lubina obinga na yo. Obenga na ngai. Obenga na ngai na Aida. Soki yo meki ko benga na ngai ba ngai na keireta. Mpa mwasi na mobali bosa santa motoba 6 mois. Eza ba. Penga ina yo to zawa soko yo benga ngai na kena leta na fundi yo. Odomaze ngai. Opisa ngai lopango. Na domasoni. Pa na va. Oyibike oyo sasa ngeza le contre facteur. Opini. Yo meka ngai na kende leta pe ozana raison te po. Bako kanga yo tata ngai. Yo zesko bako bana yo zesko. Nesko. Mosa bato mo na bato vandisa ye mbura boni. Bangkok na ngai yo bakomi na mbura boni. Yo lo bat bakomi na mbura boni lelo. Mbura oyo bana oyo basai yango mbura oyo ngai. Na boti mama na bango. Yo sumbi bango. Musubi ye pasi kulele musubi. Oko domaze ngai oko de domaze ngai. Avec intérêt. Alibia. Tena dai msaye. Zambo kolo kweseni. Tata na ngai. Kambo kisi yesi. Amoni tate ayo kinja. Sasa yelo do vanda wat. Lo kate yego sana. Yo sumbi ela kulele musubi ye musubi. Yo sumbi lusi. Yeah. Omoni dikamwaita sali. Omende tuzoka bona. Mbali ngakatinga buda yita budidi asunze pambali. Kendo funda bango na polisi. Ana funda funda yo na polisi. Ah, merci. Soko yo okozana. Merci. Na douane lupango. Merci. Nzambe. Merci. Oluka pasi. Ngai na koluka pasi problème te. Kasi polisi ko ya po epesa ngai lupango. Alibia. Eh papa. Ukuba samanda mbaya tena. Wewe wana utimpande. Alibia. Eh, ngana banga jamaa wotra ko. No woto ko buti to banda udia. Memba mbudu. Ngana fuzi nya mbudu. Wana ngana sona bila mbudu. Sasa mama, bobi adinga bime. Ngana lambi. Oh, sama. Bobi le. Ngana lambi le. Na mama bobi. Bobi amono misiga. Oh, na mimi hulamba. Na bando sapi paka safu. Kata nda. Nene ko tanda. Yo kata nda. Ngai. Nene pang nanga. Ozoi sana ko tanda. Bana zo peksa yo. Mukolo na zo. Ele ni nasadi. Nasadi. Mukolo mako be mwana mboka. Ah, chika de. Ele ni nasadi. Wega ni puta pamba. Ele. Na bwaki na ngo soy. Na mota boji biloko na impo joli yake. Ale na pusa ngo ko katikele. Ngaite.
Alia. Tu sais. Alia Boudaki. Amani sikabato yo ngaka benga sikabato yo yaka biloko na bango. Bien papa. Yo zana mbonga ko sa dédommagement était. Kozana. Oh to maxima pour tout bon ça pavement le pan. Ah c'est ma. Malingi Richard avukota le pan oyo. Eza sima bion. Ah. Héritier. Alors nous on a encore mais pas ça fana. Nani? Héritier. Et ya dans monsieur déjà. Héritier on a la musique. D'accord. Mais on le comment t'entends? Viens ma mbete. Héritier. Viens ma mbete. Ojo to malo ko. Voilà le pan tata. Ah. Ngat nsoy mo kwa mina mo nga ba siya sa tunga sala. Luna, le petit calcul à mon wana tcheli biso. Luna, to selo mabwe belé. Luna yo comprendre té. Hein? Expliquez le yo comprendre té. Amoni père que vous avez fait moins cher. Non, c'est à moins de beau melo kilo. Elle kamboza kilo. Elo ni yo comprendre. On a besoin pour ça mo. Ndako poto futa mo, on a besoin mo. Poto lata ndeto lata boy maman, on a pour ça mbongo. Elo ni yo comprendre té. Ndima viewa. Moningalina. Je connais ma valeur. Je connais très bien ma valeur. C'est pour cette même raison que les Bimana Moutounion sont là. Sauf qu'il y a nos annonces à nous faire moins cher. Moutounion, ça y a un bon, on a proposé Julia. Ezali Kambo, Ezali. Toi, on a pour ça bon. Toi, pour ça bon, c'est-à-dire que la seule façon pour la personne, on a non, mon dos est une puissance ébélée. Je sais ce que je vaux. Écoute-moi. Je sais ce que je vaux. Donc toi, tu ne peux pas être le plus que le number. Sauf pour les ébélés, pour les ébélés. Non, il faut que bon, on pour les ébélés pour les ébélés. Oh, c'est Julia. Au milieu batté. Au milieu batté. Non, pèse l'eau. Non, pèse l'eau. Ah, bon sur la. Ah, bon malo au kilo. Yo on va naïe. Est-ce que tu y bata malette en bon tout ça là moi. Et l'on y on n'a pas soin. Ça y est, iba. On a un fond l'autre. Yo ça y est, iba. On a un fond l'autre, on a maille dans un fond là yo. Si idée au ibe yaka. Nga na lingaka pour business yo so ngoni e business ta fio o mi bakate fo moi yo ko ke na bulo yibe boye skwa yibi mais avant ça écoute-moi yo kate Julie yo kate avant ça il faut la sûr que bon on senga ki ozwa ozimo bo salima solo c'est tout ce qui avantage o yibi c'est tout o lenga lenga ni moi mi kios tout que là Julia matabu va olingi trop victoire ozafia victoire makasi kenda ka maman pose à la pierre ville oza ne lo côté boya ta moi 2000 2000 ta moi 4000 OK kana rotana o somi moi ko na $4 o vandi ko se concentrer ti o ko zo mutu bien yo linga ba garçon victoire nzala pa pamba wana o te fio oh kenda ka ville na mono so ba ko to ba victoire te mata ka ville non e ko kina ka si moi po da yo ba mo ngana mo na okende ville problème te to yo kana na te fio to yo kana bien na mbongo on ti potoyer on ça 30 jours na king yo ebite ke na ta maman yo ebite ka ba escroc so ne ba fandi pour ah Luna oh pour la carte to yo moto ka nesiki la o eza na ba sole na ye papa mbongo tele biso garçon msuna kina ba zoka mbongo ba kosote ba simba mbongo ba garçon poto ba otema omona ana kinme azwaka loko pepele musuku tu aka na chukia pamba awa asimba mbongo makasi kwa yewe mabanza garçon noir nana chukia donc on lukati ba influencer au Belgique au France au boté mbongo za mbongo because ana kine ko za partout donc tika convier poto ni oh boni kaina komi mo umbu na yo oti na no mona na ngai jemi sika oye ko vanda hapa na ndimi tete to telenga na kalokwa molimo yo na aida yako vanda hao dada lesa yo pana ni kana bota yo so tolia wa ata yo mutolia wana motuna yo tuna ngai yo moto soko za joba na yana ngai te njoba na jo yebisa yo bila mo za kai mo sate yo ba ka bila mo za mo sate ya jonga yo enga jonga wa nani yo ba kina ngai bila mo za mo sate
aida ajo oli obe awa yo mpe bakomi kotelaka yo sani obe awa ezalaka te okay mama isani yango oyo isakombi yango oyo isebeko ya na nsima yo ya okendaka epai moko te uta ntongo te midi mpoko ngai ntori ya nzitolesaka yo bongo ngai na yo toyokanaka bongo toyokanaka toyei kovanda kasi okolesa yo na aida bongo te tokana bongo okokende siko na zwite siko na njamba okokende yo sa jwa na jwa teni to na jwa na pesa aida na bon la lettre là to préparer ngo nini moibi yo zaki ato beta lisala ande kona ngai benjo ngeni mobala naski akotinde ngai bila kampa ngai na sana mbongo te yo ti motema na benjo ngeni aza kuna na beazik na gazi ko munduti to batinda yo mako nini mpona moni mpo do benga bango te benga ki bango gazi ko munduti benjo ngeni anaski ngeni na jo mona bengi bango na apartir Belgique babina ngai bizela wapi ango na bengi pipo zenga bizela eto yo te dira mo papa social bizela pataka ngai bankombo eloko moko te ko dia te nini te yo kolongbao ya asaka nini awo aya wana asasete na eloko moko te mama ina sakomba roso Gana olongwa awa te. Lokwa aida kaka héritier. Gana olongwa awa. Lopango tata na ya mama na ye. Ngana olongwa awa te. Na picade à la peau awa. Sobo kasa un jour na olongwa na ndako ko mikosaka. Aida ko kende yo ko kende. Ngana ko tika na lopango. Sia. Oya olobana nga yo mapang. Lopango 15 mètres sur 20. Papa Chako, ana lopango tala munene. Na yebi lelo te yo moto sa. Boss Chako. Problème ke? Lelo likambo wana ozana ngo tikite. Yo yebi. Ngotalinga te Marisha. Olingo soko kangio Esa kwa bonise kangio kati. Pipo zenga zala 4 niveaux. Soko yo. Tala munene. Soko pone bolingo poti na kofi. Tuna fali, tuna fer, tuna héritier. Na mwana bango pina fili ko senti bolingo soko kangio de saya. Maman no ba lova yo te. Wana maseke zo sana ngai. Maman, na lopango. Ngana na biba. Yo tema kende. Sia. Njambe nenga na yo ke yo mawa kasi tema kende. Okay, te Marisha. Ayo. Le kwa nga za zemi na yo kete. Ngai joba motela ndima ki ko da. Biso makina biso ekenda busika te. Ngalo ba na ba senge na yo. Ben pa motesa kata yebi. Ayebi kasi ezamma wa mpona yo. Problem te na ndimi. Yo ngai na sona na yo te. Ali robo okena ngotina oyebisa to kata ndembo ya lopango to teka ngo. Du boteka ti bozana mikanda boteka ti. Bon. Boni boy. Bo ambetanga na lopango mwasi na nga moko. Komo neza na buku. Moto ya sombe lopango. Oh. Yo na ko ya ko rube. Ngali muto ambetenga lopango mwasi na nga te ade héritier. Ana droit. Droit na yango na partager. To teka lopango. Je crois que ce jour n'a pas été comme on a souka. Maître, oui. Ah, bonjour maman. Bon, il y a une maîtresse. Où? Il y a une maîtresse. Non, oui, madame Nanga. Eh, moi c'est qui ça? Ah, madame Nanga, comme Elisa. Nous sommes en vacances. Allez, comme Elisa. Il y a un peu, il y a un peu de Yazaka. Non, c'est qui n'est Ngai na kanisa kidogo ate oyo Erkin. Comme appelle n'importe quoi qui ça marque. Non, non, il est venu mon ami de tout le temps, de tous les jours. Vous avez son guerre? Vous avez son ma vie? Non, bon. Erkin. Papa. C'est quoi, elle est Paris? Maman, il y a encore une gars qui m'a yaya qui s'est non, faut pas y aller à c'est ça. Bon, ça va y aller, moi, dis-moi, c'est moi. Maman, on a compresse. Même pas complexe. Sans comme on a un dumba, qu'on s'appelle un dumba. Na yena, ya kotika ya dis-moi. C'est ça. Donc, c'est juste que. Un dumba, t'es mon bana, maman, qu'on s'appelle. C'est juste que, comme dit-on. Bongo, bien, bien, ça, que bongo. Ah, mais ça, il y a dit que il y a dit que son. Merci, merci.
Maman, papa. Merci. Papa, je disais tantôt que ma séjour nanga est commis dans Souka. Donc on a obligé, il faut na zonga. Comme dans mon Ibanate, pour votre information, je rentre avec les documents au Nazan en possession nango pour que prochainement tant dans zonga et que j'en finisse na les cambos. Parce que depuis Nayaki, Julia, Luna, je ne sais pas comment na bango. N'habité bana ba. Oui, dis comme moi lobi. Papa, nalobi boy. Comme bozo bombelanga Luna na Julia. Mais na moni bango nanu te. Yo moni bango te sika baza eloko benga bango soko babomi bango na ndako baza mikolo ti baza yo yebi bango na bango je n'en disconviens est-ce que toi mi kanda pisa nkoko na bango pona yo oyebise bana wana kenga na za awa pona ba yebisi bango baboye basa nini toi mi kanda pisa biso ma biso sangini Papa, on est venu l'autre fois, tout moi là yo a manqué biso de respect. Ah voilà. Oyibsenga tendeni. Ungalo yo. Yimdo oyibsenga ke no tala ba. Donc papa, je disais tantôt que maman chérie, je m'excuse maman. Comment fait ça qui moi il a dit aux États-Unis. Moi non un peu il faut qu'on lui connaisse. Eh ça manasite. Ah manasite. Maman nanga jojo ba dikamba na lobi boye mete. To sai boye yo za mota rozikite. Bana wana bazani. Sio. Baza bana mabe. Soko ba yebisi bango teza na maître avocat maoka ngamo na bino. Bango je u babimi. Nkoko ya yebisi bango mbala boni. Eza na mota uti mpota ngamo na bino moninga tata na bino. Oh champérien. Oh champérien. Lunat. Comment on ben babimi. Sika yo jwa mi kanda tikela biso. Bo mi kanda ngo ye mota bota mobote na bango. Jwa mi kanda tikela biso. Non non. Bo iboto jonga. Ah maman yo nan. Moi je connais bien Luna. C'est une fille bien. Elle ne peut pas se comporter ndenge yozolo ba. Yo yebi ye. Quand même le rencontre la musamba na ngate mais na yebi quand même dossier. Yo zando ko yebi Luna. Yo yebi Luna. on fait ceci. Maman. Oui, je connais bien. Quand ngai na mona ka pasi na bana wana yo yebi Luna. On fait ceci. Papa. Je connais yo avocat. Ah, ma qualité. Oh. Hein? À ma qualité. Déontologie et avocatier et je vais s'engager qu'on a dit que la bino ba document. Oh, ça moto mabe. Ah, donc yo ça na le gaz. Ndambo za moto mabe. je ne me pas l'arrogance. Je ne sais pas par rapport. Ajo tanga na miss. Mais chérie. Nani? Donc ou soit Non, tu qu'aimes ça mi kanda te mettre. je ne parle de ça ya aussi la bino mi kanda. Je ne pense pas. Ati morelo kwa ya komisimo kabeya. Boni, pisa biso na mi kanda wana. Pisa dossier. Soka za na moto kwa yango. Ça devient une menace. Si vous me menacez, on va se rendre au grandeur nanga. Yoko ça ngai. Na yebi si yo. Ça c'est une menace. Maman, Alors on yebi te ngate. respecte parce qu'on a mukolo. Yo mana moka. Yo mana moka jonga. Jonga. nayebaki yo te ye nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse Koutou malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo